ban Europe, ban Asie, ban Afrique, ban Amérique, ban Océanie, partout tout ça dans le monde, bisogne so tout s'abonner massivement na. Ba gag, ba émission, ba télé réalité, nion so kito ko s'abonner massivement na. Voilà, bande de connus sur la chaîne Bisso Oeza, Feu Rouge TV. Je vous dis bonjour. Nous sommes abonnés à Feu Rouge TV. On est toujours connectés à tout le monde pour voir l'actualité, news, information. Il y a plusieurs manières. Et je salue notre baronne, mon conjoint, Nathalie Loco, depuis le Canada. Je salue madame la fondatrice de la fondation Matos de Jorine, Maman Pembe, moi ça qui toco. Voilà, le lot. Quand on est te former dans la prochaine émission de Bisokia, tu reyamba plutôt pasteur John l'été à pété. Donc aujourd'hui avec lui tu as un peu une exhortation parce que tu vas dans l'ingomba si qu'on a bien nous faut qu'à chaque semaine bon j'avais information bon j'avais exhortation si qu'un pasteur l'été pasteur l'été à pété comme on avait fait l'autre fois avec d'autres pasteurs comme l'été à Cannes et d'autres comédiens. Maintenant aujourd'hui avec le pasteur John à quoi essayer pour qu'on tende la biso. Il faut pour que Bissou soit jeune ici, que ma première stoute évolue, que les bossos. Bonjour. Bonjour, mon frère. Comment ça va? Très, très bien, en forme, vraiment très enchanté. L'autre, c'est ma casse, c'est Yambayon, et Bissou, Feu Rouge News, qui est l'open, ma terre, bien ça pour la paix pour Balan de Bissou. Bon, mon nez, chaque jour, ils auront toujours dans ma camo, ils ont un piste pour le rouleau, quoi, au ça. Nous voyons que la télévision a vie, pour tout comme matin, à destiné à Sougamout. On fait cet exemple. Est-ce que le rôle de la coque a été na et que na as droit à vie? Pas na la société qui a été approchée, on a tout na qui a été. Si on a coque a été éliminée, on a dit que l'église a été éliminée. Et que je suis un peu de temps. Je comprends bien. Or, vie est très importante pour les bateaux, pour les jeunes, pour les jeunes, pour les jeunes. Si on a dit que les jeunes ont progressé, ils ont progressé. Et ils ont progressé. Na kopse le komoko Congo fota la niveau natan l'air nini toza mon frère na zo ba chaque fois Congo ya kalana le les aka même Congo ma réalité ya vino c'est qui kalana le comme différent le lo conjoncture bana mike ba yasu na mawate ninga zaki natangwa kala le lo mwana mungia comme na endurance ventrale ko lomka na tongo ti 16h ali le ko te kanyi mutemo pa bika tana le limu tokopia nga azati le lo ko remarquer. Bana basse ba âge ba mineure azana 17 à 16 et demi nanda ko azui privilège aux en autorité comme si yaya moko ba 24 ans. Pourquoi na mwana wana akomi na mobali moko azo pesema ba nefiske o soka ina nda ko mwe fufe koti na mo na moto so mwana ba taza mineure soka si mobali moko azo pesa se so ponda ko elia boko ina epona nini kongwa lelo na te so zola na très bien ya lelo mwana mobali moko za ina nda ko asala ke loko te bebe na kati za kuluna. Kuluna na te bozo pekise mais ce bon moni ka ke ko yi ba ka na ba so so pona nda ko zo fufu boko yine la boko pata e rien e mo na bi so te lo kuta lo kuta na te so so compagne ni nye sali ke to tolere ba betise nyo so ye ma be na sangi sina moko na moy na TV wa so na ba Facebook so ki wapi o ba no ba kende ko sélectionner d'état ba bimani ko bimana merci to benyi bango Saint Georges pe bimi Saint Georges mais banana ba za be kol nyo se sali ma ndenga kuzu ya bango kutu ba tandi na polele po to mona to ye ba to sentir ke bana classe ba zo niveau o ba zo ko sa diplôme ba za dana ba dega ngam na bi siyo makamana bimi na Saint Georges o tangi me zana ba univers na be kol nyo se ya Kinshasa so na bi Kinshasa po Kinshasa nyo se un peu pourri na éducation pourquoi na lobby lelo na banda ko ba vérifier ka bana. Ce qui est le chèque, c'est le silver qui est le bitin de ma case. Ce qui est le lauréat, attend que le résultat positif. Attend que si maman a maman a été en train de faire, maman a été en train de faire déjà. Ce qui est le moins signalé, c'est que ce qui est le premier, c'est que le premier est la classe. Il est beau que l'on ait pour que l'on ait vu le bongalo, le lobby. Donc, il y a un privilège à classe à ceux qui nous maintiennent à 4 mois. Et ça, il y a un bimin à Jean-Georges. Dans ce qui est le cas, il y a un bimin à Jean-Georges. Nga na terre mutu lola teli felote lola okokota soko to si nzambe selo ba critère ya chapoto sanzela na ye mukile atoza toza na l'air moko yeba condition makambo sokuta nango po bomba yo komi soti na l'air nzamba sengi soko yebi ko za charge ko pesa yo moko droit ya ko pesa droit ni omoninga nana mutu te menga moko na zakayangate
na kati na mukuse ba no comprendre umoninga naza kolonga selonga nde na memakanga menga mukote mtu na michangana sala kola mukila changana sala na yeba kena saka yangate d'abord ende na lia kati na kola na yeba kateme mateme so tetu kama chaque jour nataka kitalatala comment na zone nuna na place nga kolonga mena binde na sokola te c'est que ngana ngato sana ngame ba pesa nga ngana zo bomba ngame na saya ngate est-ce que calcul ngo esokene merci ba kitelo na pesa pona ressentir que toye ba tu poto representer nenge toye kopia ka yomoko fotite soko luka kana verite so mona na te ba chola ba seka fanda nye yoko tanza menyongo na sambela te yolo baki mutu na mutoki naenda kozali lipa ngana bimina tamboli ba cholinga melipe mona nite na sala nini eloko ona zo bisayo tala soko zo yoka ngana zo transmettre yo mama na sagesse ya vie na mukilizo bazate soko koki class e la bino na ndimi pete batutu batombola misapi na class bazo misala malunga na pete soko compagne est-ce que basi toi qui toko bazo mabala alliance non alors est-ce que biso bakisenge ngeso tona ba famille pauvre ndoto ratara tana vie atana so manda kutena so mbane nite na kuzana mwase ko boyanga yana mwase moko linganga tena bana le libanda na bolole mekuru ba papa solo ye yoyo mututu akoka selo categorie apo na ye so ki fourmi waza muke bébé ali tite le ki da fourmi na mulai mais fourmi na kati azamba za kapena babokire na basi na bana azamba pe tozo sentir que za ya ba ya bango mais so tali za mama na litite li fourmi likolo azate ke ba po matite ne monete bazana se vie zo kende kwa balio bande balika minene na oto sagesse lui ko sa zarde ta ke no fa na na ka ba fourmi sa senga audience ba ba oyoko luka nini tama yo kenda lali ba yokani ba matelier tango ba ko suaye hotel ma ko kimate est-ce que il y en a régné la quartier na fourmi le rôle singe de cité mola la bolo la zate na vie yokanga so yo kinga na opeso conseil gratuit li pungu pungu na li banki ba pumbwa na ndenge na bango magetu nde ya mona ko le ki bona ko pumme ba ntusu ba kena régné ba ba ki so to pumbwa ka to beta conseil to bata magawa wapi ya pumbe ndamu ye mule mutu yokanga bien o moni ko so bomangana yo to pesi vi mu Congo comme si to ya ya nyongo to ziba tu bazwa to kabeli bango lokumu na bomengo mukidike bino nde baibisa baeba kibino na nzambe biso to saba rate ya moto yao fuere o moninga e simbe simba te nga kolonga muta kolongola nga ngate na jo na komi na zela kali wana kufa so na ndenga nzambe bien so na ndenga mukili waya pona sabi kota kota te muyibe na ibanga bakala wane zaki ba palmarès ko komaka na challenge loko ete awi nga na boya kata na ibisio challengeur n'est pas dit que osala so inan tano baka challengeur zani challengeur za challengeur za na bien na mabe yo kanga bien challengeur za muto e moko so ka fanda beti calcul e nga moko na deux fingers mingi pa ba mama le kina ba tata mwasi modelo ba boko lenga na ba mapa na mikokoli na ko mona hache pousser na komi mutunga moko pe na bu na bunda landanga bien na ko bunda wana ko bunda ndenga bozo ba telo ko ba misu lelo bazole la Congo na TV mais maboka zwa kambongo orasa la projet na ye amona ka kambongo nyosa zwa kamuke yeso ka zika 20000 muke 30000 muke ana posa c'est la 200000 ndaba ndakop or les personnes les cache zo pou et zo pousana bazo mona ye coopérer mais zaka mutu moka matela vele zanga chaîne ata pedale mo hakende mais batu muso zo mona komi lelo mutu abanda na $5 $5 pa kenda kopanite ko senga senga lokwa bolole bakabeli azo sale konza bombi lobi nango paquet moko cigarette tanga bando teke si la ke musus lobi 4 5 6 nazo bisayo ko bonga eza mbongo te ko bongeza makanisi koma na ide malamu nzamba fungela ba porte toke eglise te ko mona bonheur ko kota lolande wana fo tubela soko yokinga na bite so so compagne e loko batu basange bele koma ngana sana pia kana pesi masoko na eglise na rumeli kuna likola ko za prophétie nzamba ko kitalo bela ngana kana luka kope na kwa ba quartier akobati na ndenga bandeki balokanga te ata ndako kwa akobomanga na libanga pona batama mais pona makambo kotonda eza priorité jamais nakosa priere ko banda tongo tipo kwa sana lia tanga balobi amen na situki na tondi pona priere mingi eza te nao bano makambo so kinga serie ko ya mute eza deja trop tard po longo afo kufa tant que oza toke ongo tikira na niyo na place na yomo kotambola na yomo maka yomo zo kabila yomo ko batu comment yo zito zo kabila mtu foto ndiro defisa lo kolonel na simbela yo sakananga weza challenge concernant pia yo moninga na kana so na vite so ke indio indi ngoko bete nga maboko na sombi gato na tongo na pokwa diata na za kuviki moto pela libume fanda na yo nanga na pile moninga
Seka na kende Bocholi na zui Ezanga tina mena liye Na bite ba pasto na zolo belela Sozo kompane ba kriteria finde mikolo Neti nga peza na manka Tona posa kalitete So mo bay no ba fouti yo beta kako peza na mbongo Salafiel Nga po na nga peredi oye za mulili Nzamba tiki nga na kola mingi makabeli nga mbongo Muke na sala nini Na bite sozo kompane Teknisyen Apimeli nga mbongo Makabeli nga ba bana Bana 6 Na mtu mwaka zorata $30 tena semen Meso otali bango tu bana tala sante Eh bana makoko Eza nini Teknik de gera kufifre Uroza na bija mbongo Motenda kumanka bana bakufyo poke bapoto mekwantoka balukiyo Uroza ne lokote So watepe nanda kukikuku na kwa balabala Opende tondo kama shoka matangambule bandibine bodi Bodi ndi So otali mbeto etoko mende bana bazoko ya 7-6 Bazoko kama papa uzaka na mbongo te bija kubomba bane uti Uroeba Teknisyen Makasi kana losa mafuta Mwasi nangasa umu kate zake ndakabi ilanga wa chinois Kuna teka gigos 1000 francs Tati zake nosomba sakomi na wenje kuna kati korne Yane sakoma sa mwana mwasa nanga Bela kota mututi na loketu makoleza ka normal Poko tambo la mi mingi yo Sakana yo tala Na hope soba teknik de gera go vivre tala Mboka osoko yebito kansoka bati msuba okola na kanai Yonde batiki osu kundwamu Biso tu challenge Mabena biso Ozolu kama kama minene na lero nzamba zo tiko na manka baso kosa ke zali pamboli Oli pamboli te Egrisi balo bakele lo Nzamba la singa aneweza ya bino Ekole la kabato sese no bangwe koki O sese koki te checking Koma soda po komisi musela soda na tongo Banige bakie gyer na poko Bape so teni so le kare formasyon Eza laka Keba Er banige bakie yo zana rekrite male Kwa kundu bate ha Na pe so se yo kanga Umoni vi Okoza na 60 ans menzamba tikio na kubonga lokwa bana 15 ans pourquoi abi ke mutoso na pamboli ya kufi avant na mona mutu soka za pia ka za na logique na mwasi so azika ka mbongo na mwasi kande rande ba e bandi ndake kom lokwa banzibe mke mke na keta la masa na keta la masa azonga na sola kuiti na minyalva bana ko kosili sa te so masa reclamer na tika mbongo fufute tale kolo na zoba no ba chema basi misus so bala komi pia ka langage changer Abenga ka papa se mbongo so bunga te tala bato bele babo senga nyongo te nga mutiro ko langa so na na nyongo na yo o ye banga kande na so la kana ndako so ko ye ko bato bata maka talanga so muri ko mutinda bana na ba français se ke mbongo za na poche wana article 1/02 po se mbongo za ti mananga ka lunga na ko pointe o saka nanga papa jana ka tab nyama yo tala mo kate de ko lia français wana se ke yi e yindi yami bale so ko moni Mwasi wana ata oyibite bana mbongo abena ka sherika na kombo ya neti ba ba John boy pa John ba komo ya katia she ba komo okata kata se fe bonheur ça se nga nyongo to kufuta me so monika mwasi peke sabani ko benga John yangweza ay peli monte se ke 2 jours azole na maka koti ba nyongo quartier mi mingi akomo benga na kombo or mwasi mabe pa revisa mo baina quartier mo bala komi pia piaka ti ba fase ba ko manke Fo mwasi, yo kanga Bozo mema na lo yenge, bozo mwona pasi bo kende te Satan za kolo masumu, mebi sika msi tozo kendo mitike la Satan Eza Satan na te Mutiloko langa pepa kena api yake, za pasi Ndeko, nga Vio na leka ya kwata, buzoba na salaka ya kolango Atie leka pe zaka ndevye kuma ka mututu Na perode demi finala vi natale ki tatala matame seke ndo tetuka Natale solisama longa na presite, bana basere ba boti boti mingi Ole kabe nako baluka, nako nako musilo kolo gogola e Sozo tala charge kamwe na mukongo ngape classe malonga na tangate vina ngape kwa kwata ondre mtu mwa zo pusa version ngi 4 mwa zo kosa mema sala punda na zoka o mboka na fungolo freso yo kinga tika ki se fe kota na challenge tala charge ya famille yo kila aji na omawa o za corne so yo kinga na teo fi boko seli nzamba ngi kabino te biyo mabo sala nzambe ti lolo bokufa alo comment nzamba tiko titilo zo pesa ko nzambe penza Oko remarke mutu soka ke jen Tozaki na mangengenge, tozaki na pobenga honi Luzizila, tozaki na katatatata Oye bibiko lo baka wana Soka ka jen e silitanga usonga kana ndako Eee, pesa nonga biyari moko na melakala Mama moteme kita ee Kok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 
na tigi micro message et kinga na posa yo ba mutakote hima yangani mi mo tuka nzambe ya ngana se pana tamba na bandina muyibi na ndumba po ye deja ye bana
kena tamba na muta zomi mabibe menakati makambe ba e batama soyo kinga na zepso ferite yana batu ebele o melele mbondo njo kande mutu mabeye ye wana na pere be exemple ebele tozana ba mama ebele ba kenda ke glisse mon frère ba pese responsabilité glisse ambi yako na kimbikudi ko mona makambu mbangu me mwana ande kwa kufa to mwana mbando akufa tikela ye mama wana sepelaka akaba soso na ba voisin me mwana wana nyokwa ma mais soko bandi ko sala prière na butu na ba voisin ba bitin anda ko pende ko kota lola mutalibo ya liboso bazata lebele nazo banoma kambo so yokinga bien tala bane bele ba kiminda ku yokope yokaye umeninga kiminda mi sala mo lilinde timisiye botali mama ndenga sanga na prière te botandenga me ma bible na ba prophétie c'est que mwana sa mi sala mo li combien de bana bazo wa wa baba ino sa bazani muto ko kote le bango dikola ba mama model wana lelo yo moninga nandi makamu titoke negrisite do banzamba konfekenga ngamoko tende kiso bandi preto soka to prier yo bandi ko parler la ara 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 ngapela ndo kengila telephone eh wali ngai bate oyo na ko mikio bayo na iba je oyo ngata na prier me na iba je oyo na ofungolo verite premier confiance yo na nzambe na yo eloko bo mabiso soko moni mutu tina te asangi tina eloko ko late za te azo suso bolie sa kaina quartier bo bika tangate bo kalifia kaima kambu nyoso meme likamuke bo ko mo finge kak Attends, Kabele, dès ce fois, le maloba mabe. Or, pime langa kutu mbongo, me tike langa maloba malam. Okota na proja vinanga. So, so, kamakam na loba. Bo tondi na be église, tala ba Bible ba verse, tala comportement. Ou lela. Mouni kwa moukil. Nabi maoni a zara na roteka po mouna na yao. To anabi yo maoye le kata abassassin. So, on di minga vre. On di mangapele lote. Ou mouni ndumba. So, ki pa ndumba de jobi ke ewe zan ndumba toko silan. So la si capote te mato bima me o asala kanduma na ndako ayebani te mazama mama na ndumba ko le kachel yo kanga e pinyoso na lobi na shishete o na sala ngo po oyebite o mwana ndako na bangeto na mira kitoko makameza na kati manka yana bandako so bobi mitongo bazoti na kwa mbela a bobi mindu na ndeko mwana na e mutra mutalo kwa fufu e yo yo so ka boro babiso na matero kwa ngonga ngonga eglise ngango yango ba lobi siko tambo so na lipa te telengan Vous savez, mon amour, tu as pas quoi, tu as besoin d'un d'accord, double, double. Bah, ma neuf, il faut que la bagarre, ça la poco, à quota, n'a pas yokanga. Non, tu es la vérité. Ce que ma soeur, la bonne famille, bah, bête, on n'est ni bocho la bango. Toza et belle, tu l'équipe de la kawana. Yo, mon inga, tu m'en as dit, papa, n'a pas de la tikanga. Logo, le changa, t'es talanga. Et ça, t'es le commoning à défaut, n'a pas piaka, n'a ton dis-le qui s'est promis, c'est comme yo somme. N'a pas de bonne fête, bon, c'est à bongo. So, ma yéna, quoi, mon aïe, maman, yo. Oye ko kwesa bino bochola batu finga mutu senga pardon olimbisa soro choli mutu nzamba cha okoti mitifi na nkolo mukili po tia zo tika yenda yebiye koma pia kana iyo jango komi ko finga ye se ife yo koka kole kae zela pa okoshite na peso ba chema ko nuna ela mutu nyo sote okoche ba milioni na banki menzamba boyo nuna okoza mama na peke neti babiso yo kolema oya bibamba neti pina chambre ele toboka yo Umoni nga atona za ipiaka. Tange bandeko simbate na zaina ni meroba ndeko na biso ndire carte géographie. Jeudi na kelana matete. Mardi na bumbu. Makasika na kutambo. Na ndali nga fievre te ukura tenga babadi. Nga. Na zio bisa yo. Ya umoni nga na bela katrote po na tambo la ya tembe. Kutambo longa na tambo la soba kufungwe wosa talere tura poto sifwa. Nga umona ko. Kilometraje kubeta kano ya tambo la tro. Do tina kokufa na kana banyongwa kota ya kotambola nga yo tambola babi zo dokumentaire batu batambola na no, yebisa yo tala oza mondi moko so yo kengo so ne bomiyo tika minene danger ye makasi komo bongito nika bafia minene pe komi na manka 10000 zo chola na bari chebino so pesa tamwana moko 2000 futa abala mata loso bakubaka so ke yaya solo ye nzambe pe fungoli mapa mapamboli so yo kinga So yo kinga na teo vre. Kombele mabale ke mita lo kwa na machi. Mabale pemi yango mwoko sa pape kisa. Mabale tarija, ewe kufa sa niko mwona. Papa lupango ya kato, tkena gana tia kombe, wakaka 4 mwa. Pesa nan, mama yo sa 3 mwa uske, ena ba na wako, jenga na kwa, jenga na songo ya. Mita te, ni ya tingbo kene mita. Ebe te li mabe, ata bo seba fresh juar, fo bo fu te. Waza ma toi. Bo waza ba fu te, so bo zana mbamba inyo, ekipe roga, atana ba penalti bo ganyen. To mwana mabala mavwanga bakomati na penalty me babala na te affectue utawa balingana na verite
mobile zoto sa moi sima sa zoto sa moba mais bino mikoyo ko mika soko cha alliance po ba mona na ba photo ki abala ki ke na ka cha libala kwata mobile abali mais ki mobule si la te comment moi si ka na quartier wana ko benga ba film so cha ba matoi moza na alliance bêtise na ba se mobile ko mi piaka ko kata mbali mangalo ndre ba corner na ba kufra au moto na mobile na porte ba faze po ba ko chele li peka so sa ki nzo ki ya nzonzi. Et maman, comme moi, je suis un homme qui a été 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 un Monimboko Soko Yoki Batu Sony Bamonde Bako Chola Yo Ngana Chaso Nangana Mutakala Kopi Nangana Kendaratana Zo Pepa Wese Kanga Zolo Lekana Yo Eh Garçon Yo Eh Oibi Garçon Zolo Ba Oe Makambo Ngana Sala Petate Yoko Kosa Langote Pancha Finde Tenga Misinga Yozo Seka Sapati Pwe Tenga Ma Ahutana Magazin Sika Mutala Tenda Lingaka Makole Anga Tenga Mimi Mingi Yo So Seki Nga Seki Kolo Mukini Alexandre Angela difficulté ngana sala nini bomanga pa bomangati titulaire obela malade ali bomambeli ki chamutu malade si esili wabi komel fanga na senga fe demande sana sambela dikomo kate yo mwana ba mokate o lembuli mbebo chomo ni pena mbebo ninge katana ko se komlo wakame so bwa ko demare yo ekutana ngo yo yo so kendo telmo kato ko ninge sumba diare me sa olia ngana ko sumba diara tellement allez les que pesa fecha diare banyama buba yo kani yo to ko bomba muto yo okutana ngo yo tala na bi tala na pesa ba perimetre mondo za monda kai sala yo yo ye biaya o mera to ba mingi ba so saka na sala ya ya e ba tindo 5 dollars na west na un pesa bi so ba auto so ko sa pia ko ji telephone ko benga nani nga usona defi ta 1000 francs fois za bac la mer. Ah, des filles, il faut que ça me 1500. Bisso, bah, oui, oui. Qu'on vive à quoi, ta? Ton vivant, bah, ma, y a Timoréa. T'as la ressort à sous-titrer. Ça va te basalité, comme il pio. Oui, bah, si ma pompe, il y a mon nid, si ma tiche n'inga, la sautien à moto. Tina, ouais, en gros, ma casque à la sugar, bah, Mustafa. Oui, Mustafa, bah, Mustafa. Bah, waraba, kende, te basalanan. Pour bah, waraba, te gars, sugar, la savon, dire ngong, yoko, sa, non, on dirait kende, open la borde, bien, oui. Oui, mon. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si tokute ba fazana quartier na lamba biloko sangatina otombe na kombona ya moninga na bisa madame ya na biloko musiso ko lambi tika babanga na solo ko meksa bangote sino te lokume ko si e ko si la yo so ba tu ba gesa ki ba pa mo ko kabiso mukem kabla ki na pompe mako ka ka bagate sino ko si mo ki zunguzu sai bo meki bo mona mungu ele kama ba pesa lokumu to ko pima bino yo ngana eba yo ndo pesa na ngina samba na quartier na tika ko lata cravate eh. Mais ça, c'est ça. Pour nous, je vais 5. Nous avons la liberté de la maman Coco et Tindala Banassani. Je vais me faire mais elle est gâtée. Je vais me faire au moins, une fille, ce que vous avez te kolinga te avez moi vous avez fait, vous avez fait, vous avez fait, vous avez moi si avez fait, vous avez fait, mais avez fait, moi avez fait, vous avez fait, vous simba bien vous avez fait, vous avez fait, vous avez maman et pas yaya pas moyen parce que pas pas tana mobile yo moninga vrai mobile sur paquet bando kota eh maman yo sawande konona nu bakende na silika lokali bale nge kufa so ba kete bengana kene congé yo pour ngi batimbra ba détectage eh ka ye peka porter bo kene bo ya jeudi eh ya bo kende tamba ko kende le pierre na bine batem mutu malo ba yalo tango ko sosu mbonga le senga bango ko saka yo kende mukana ndai na mona ki yote febuzala. Ah, pourquoi vous connaissez pas Bissanga? Je vous consigne. Il faut que moi si je me comprenne à Rayo pour les balles qui sont bien. Il y a une base à trahison. A boîte en bas, il y a ma porte en bas, il y a une réunion. Il y a une balle qui est de ce motif. Moi, si je fais ça, oh,
ngato ko lamba te tongo ti poko nzale le ki so beti ka porte ko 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 madame avoke ne foke otali ki talo lembo limbe mbe bozi ki lo tena muno o funga si ko porte so bande ko famille le bika eh boyere tar mabakunyo sa nzungu esi esili ah ma fifi ngani ka ko ya avant mabakunyo esili tamba ko kenalo ngi porte ko sonezo ezo ngi wana ka be felo mapa na sukali moi ça solo ye alingi kilanda kati etikala yo yo ngo patanga mobile sa autorité tina banyama iso mona nyama mbaya ji de fête autorité pesa papa lokum na je biso ba chema weza ndo epinga sana na papa ebele fufu na ngaba bimsa nyoso te mama yebi ata bika yakana ngodi zero de gana musina bo wana zokosa nyoso ya ngoyo oh etikala ki yango watu tena kusu elombe umela po bango bazana de gon yo otanda nyoso na vina aso kompane nga tala na sekina ese okompane madame le mano fo mwa sa bimsa ko nyo or bango bazana de gon nga go iniki no kusuka wa na musala butu ke bayo o di frenga o bi mikone na ale kana mankate o nga na kotsa konsini so ina pesio mbonga wenje ngo kende mtu munika ba paya ba le kimi bale bongo la ngo pondu pe ko kabiso ko chama ba kutelu kande ba solo chaba solo kabola ngo na poka po badunda bololo ba lapa ndako ya kali si somo na solo yo ya boli akoyo tala zama bangola voilà voilà je te que pasteur Dieu mi mo ki ma ma te ki ma kasi donc ba na beni ba za exhorter pe ba za vraiment fortifier quoi donc pasteur ouais il fait bisou dans un niveau vraiment donc ba papa na ndako mo ba sepeli parce que toi ma pasteur to na suka le bozo bele na bi ke ba remercier mana mo de la fin te ba remercier mes amis ba tion so ba linganga ta rende to salaka mo ni te la pète lingomba lingomba so complet te la pète yango et là on a yina o tia via mutu mal à l'aise. Yonani ochenga te mondo pesa nga foti na place okutinga na ndenge toku tokutani. Na ukamwa ndeko na bano ba vérité. Ko zalaka arbitre via batuté. Nzamba ko bomba nga na shake bomuno kwa na zangi me na suka nga na pile bino. Azandenge. Ako pesa makola bale mapime lo bilamba bale. Kupena ngona terozo simba lokwa jido ko ndio kupa mudinda. Ako pime langa bale mapesa nga faresa kitoko bakanti frère joueur ye ye yo. Na bano ma chema. Tala soko yokinga na oteo sagesse bo rata ebele likola ko négliger batindu ngo mona ke ne bandeli via mutu sekai na cercueil o zo tala vandanye ndeko na ko sauté o yebi lobia mutu te ko za ka champion le baka mabeta ta bonere ko ato moni mbongo tondo na kifundo bombiti na bakopo ko mona mutu pamba te nzamba ko négliger peyo mona mutu toujours ke aza o mona ka zero te ngana za nga zero na wole la kate bo wela 1 na 9 ngana za zero zero alinga mate mais soko lingo senga mbongo fo benga zero na sima papa za chiffre na oki kilo sakana tamba pamu voilà to comme une suka émission à bisou to to katsi apona lelo je crois que to ko soko semaine prochaine pasteur parce que za lingomba donc faut toujours vous édifier chaque semaine vous a toujours béni avec à travers message à travers édification à travers exhortation je salue maman Nathalie Loko depuis le Canada maman Kondi maman big up à vous maman Matos de Jorine maman Pembe moi ça qui toko pasteur Je remercie Eric Manzaka, Mbote, Irlande, Blessing, Base, Eric Manzaka, Mbote, Base, 43, 84, 75, 18, 112. Quand on a sur le bagage, Mami Colo, sur son abonné, Belé, Colé, c'est un mouquet, Banda, Bango, na Maï. Pour pas caler les boum, faut pas mon angle, quoi, Nini. C'est ça facile. Comme, eh, n'a pas de vérité. Si on a mis le nom, on a tombé, on a passé la tête, on a porté, on a fait mal au coso. Si on a fait une guette, on a bendé, on a 4, on a mis Banda, on a mis le nom, on a trompé, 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 bon baba na bako matongo fufela la bali ya lobby nzamba pambula alléluia OK amen amen je dis vraiment un grand merci à tous nos abonnés qui nous suivent partout pour moi merci à maman Nathalie Loko depuis le Canada merci à Matos de Jorine notre sponsor officiel je dis un grand merci à Weston maman notre réalisateur j'appelle toute personne qui sont abonnés à la chaîne Feu Rouge TV vraiment de sur cette émission avec beaucoup d'attention je vous invite tous vous tous qui n'ont pas encore s'abonné à la chaîne Feu Rouge TV
vous abonner massivement, massivement, et puis vous activer cloche, il y a une bonne notification pour que vous soyez à tout moment. Je dis un grand merci à vous tous, et l'ingombe est toujours un, c'est la prochaine fois, vous avez encore un autre message avec le pasteur John, et je crois que par la grâce de Dieu, nous allons se retrouver pour la semaine prochaine. Et moi, je vous dis au revoir et on se voit à la prochaine. Bye. Ban Europe, ban Asie, ban Afrique, ban Amérique, ban Océanie, partout tout ça dans le monde, bisounien so, tous s'abonner massivement à. Ba gag, ba émission, ba télé réalité, nion so qui toko s'abonner massivement à.